Monsieur Joseph Kabila Kabange, sénateur en vie depuis Congo ebanda histoire ya Congo, mbala liboso tozala sénateur en vie ezali son excellence monsieur Joseph Kabila Kabange. Na Congo obima na fenêtre te, bao bakokritike, bakofinga yo, il faut pas babosana motema malamu na yo. Obima na grand porte, élection esalama na ordre, élection esalama na logique. Mwana mboka bima président de la République Fatshi Béton. Fatshi Béton, bosala passation ya pouvoir, Nzambe mokonzi, bankoko mpe liboso ya biso peuple. Son excellence sénateur en vie, ozalaka na mitema na biso ti lelo. Yo oza ya biso, président de la République Fatshi aza ya biso. Me lelo nga na leli tiala mwana akufi, tomoni yo te. Lelo papi wa Roma ye, papi wa Roma aye lobi, azalaki na koyamba bakonzi. Lelo touti Ndolo, papi ye moko azwi micro: "Kabila, Kabila aya." Bato bandi oluka sénateur aza wapi, sénateur nzoko ye te. Ah, okomi osala biso mabe ya kaka. Kongo eza ya yo, ya ye, ya biso nyonso. Kongo eza ya biso nyonso. Papa ya Roma avant zonga alobi mimonisa mama Olive. Yo ozalaka katolike ti namona kona cardinal ya mbongo, namona kona abe koko, me nde nini papa Roma ye boye te? Joseph Kabila, son excellence, oza idéologie mpo na biso. Osala élection na logique, moto aganya na élection eza président de la République Fatshi Béton. Lelo Fatshi aza ya nga, Fatshi aza ya ye, aza ya biso nyonso. Mais so ndenge oye te mpo na makambo ya papa Roma, bakongole nyonso toleli, toyoki souci, toyoki mpasi. Yango lobi so papa Roma asisi messe na stade, alingaki azonga vendredi, topusi ye azonga mardi mpo ayamba mpe yo, tosolola bilamba ba, famille ata babundisi nga, famille ebenganaka, ekatanaka te. Son excellence président de la République Fatshi Béton, congolais né, grandi congolais, ndeko ne Kabila congolais, moto akabola biso na mboka aza te. Toboyi division, biso tu toza eloko bo moko. Monsieur Joseph Kabila Kabange, sénateur en vie depuis Congo ebanda histoire ya Congo, mbala liboso toza na sénateur en vie ezali son excellence monsieur Joseph Kabila Kabange. Na Congo obima na fenêtre te, bao bakokritike, bakofinga yo, il faut pas babosana motema malamu na yo. Obima na grand porte, élection esalama na ordre, élection esalama na logique. Mwana mboka bima président de la République Fatshi. Monsieur Joseph Kabila Kabange, monsieur Joseph Kabila Kabange, sénateur en vie depuis Congo ebanda histoire ya Congo, mbala liboso toza na sénateur en vie ezali son excellence monsieur Joseph Kabila Kabange. Na Congo obima na fenêtre te, bao bakokritike, bakofinga yo, il faut pas babosana motema malamu na yo. Obima na grand porte, élection esalama na ordre, élection esalama na logique. Mwana mboka bima président de la République monsieur Joseph Kabila Kabange, monsieur Joseph Kabila Kabange, sénateur en vie depuis Congo ebanda histoire ya Congo, mbala liboso toza na sénateur en vie ezali son excellence monsieur Joseph Kabila Kabange. Na Congo obima na fenêtre te, bao bakokritike, bakofinga yo, il faut pas babosana motema malamu na yo. Obima na grand porte, élection esalama na ordre, élection esalama na logique. Mwana mboka bima président monsieur Joseph Kabila Kabange. Excellence Monsieur Joseph Kabila Kabange, sénateur en vie depuis Congo ebanda histoire ya Congo, mbala liboso tozala sénateur en vie ezali son excellence Monsieur Joseph Kabila Kabange. Na Congo obima na fenêtre te, bao bakokritike, bakofinga yo, il faut pas babosana motema malamu na yo. Obima na grand porte, élection esalama na ordre, élection esalama na logique. Mwana mboka bima, Monsieur Joseph Kabila Kabange, sénateur en vie depuis Congo ebanda histoire ya Congo, mbala liboso tozala sénateur en vie ezali son excellence Monsieur Joseph Kabila Kabange. Na Congo obima na fenêtre te, bao bakokritike, bakofinga yo, il faut pas babosana motema malamu na yo. Obima na grand porte, élection esalama na ordre, élection esalama na logique. Mwana mboka bima président de la République Fatshi Béton. Fatshi Béton, bosala passation ya pouvoir, Nzambe mokonzi, bankoko mpe liboso ya biso peuple. Son excellence sénateur en vie, ozalaka na mitema na biso ti lelo. Yo oza ya biso, président de la République Fatshi aza ya biso. Me lelo nga na leli tiala mwana akufi, tomoni yo te. Lelo papi wa Roma, ye papi wa Roma aye lobi, azalaki na koyamba bakonzi. Lelo touti Ndolo, papi ye moko azwi micro: "Kabila, Kabila aya." Bato bandi oluka sénateur aza wapi, sénateur nzoko ye te. Okomi osala biso mabe ya kaka. Kongo eza ya yo, ya ye, ya biso nyonso. Kongo eza ya biso nyonso. Papa ya Roma avant zonga alobi mimonisa mama Olive. Yo ozalaka katolike ti namona kona cardinal ya mbongo, namona kona abe koko, me nde nini papa Roma ye boye te? Joseph Kabila, son excellence, oza idéologie mpo na biso. Osala élection na logique, moto aganya na élection eza président de la République Fatshi Béton. Lelo Fatshi aza ya nga, Fatshi aza ya ye, aza ya biso nyonso. Mais so ndenge oye te mpo na makambo ya papa Roma, bakongole nyonso toleli, toyoki souci, toyoki mpasi. Yango lobi so papa Roma asisi messe na stade, alingaki azonga vendredi, topusi ye azonga mardi mpo ayamba mpe yo, tosolola bilamba ba, famille ata babundisi nga, famille ebenganaka, ekatanaka te. Son excellence président de la République Fatshi Béton, congolais né, grandi congolais, ndeko ne Kabila congolais, moto akabola biso na mboka aza te. Toboyi division, biso tu toza eloko bo moko. Merci.